Tobeti banda euh, euh, tobeti banda nos bon ça fait 8 ans. 8 ans. Omoni 8 ans moke te. 8 ans. Tosalaka na biso tobimisaka na biso te tovivaka na œuvre wana. Bana biso vimba wana ti lelo. Voilà, yango kaka moto oyo etambwisi biso mokili mobimba Afrique mobetaka na Zaiko. Nabetaka mpa na ngai te. Hmm. Ozo comprendre? Hmm. Donc c'est pas dit omoni omoni Franck lelo ba ba leader bakomi ebele parce que soki moto ayembi kaka vocal ayembi cha amoni abite nga mpe nakoki. Mais simbi eza nzela na ye Nzambe aponela ye. Moto na moto ana temps na ye. Ne pense pas que biso nyonso soki etanga moko ozala leader na mokili okita omata soki frère nzita ayemba oye ekomama esi ekomama ce qui est écrit est écrit yango ekomama na makila comprendre mm. ekomama na biki ya motu te na crayon te mpo moto akoefase mm. totika temps na temps naza nanu pa ya josar donc naza wana nene biso mpo réussir na vie fo koma ozalaka gigolo nene biso franc eza normal nene biso début toyeba zaiko bon zaiko bavie biso wemba c'est bon mais zaiko oyo pene yeke na fe josar ye moko na bapeti na ye ma baspe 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 tomona yango eza balikabo nzambe apesa eza likabo so nzambe apesi likabo il faut exploiter likabo wana le nzambe asala ye nga te kendo voge ezala na mwa elongi ya bien yembaka bien binaka bien mpo ozwaka basi okoma gigolo ya na sens te et puis vieux a fêté 50 ans ya carrière na ye et puis afêté encore na zaiko te donc abi baartiste congolais tout faut afêté na bango eza 50 ans eza jubilé d'or mm. Donc yango moni ba, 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 ba petit frère na ye bazo ko yaya na bango déjà maboko donc elakisa bolingo moko baartiste fo tolingana ozo comprendre Franck mm. Faut tochange badonné ya makambo mm. Ozo comprendre très bien eh, yango nomoni eza exemple moko ya bien fo bato balanda mm. Azalaki ye moko te papa chéri. Il y avait notre aîné Jean Goubal, ouais. Il y avait aussi mon grand frère Lokwa Kanza. Ozo comprendre l'artiste bazalaki ebele. Ozo comprendre bayi ko soutenir ya Josala. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko. Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eh. Eloko nini ezanga notice. Ba contre indication eza te. Oh. Soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi. Nazo zelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment eh? Ah, solution déjà ezwama ti solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Solution na soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Abonnez-vous massivement à Wande Source, qui tape dans le terrain, à récolter l'information et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info Afrique Bimaka, Info Afrique Bimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyandankala, twende! X-Bass, Marandura. Excellent début de semaine à chacun et à tous. Grand merci, mesdames et messieurs, vous tous qui êtes branchés sur www.africainfo.net. Grand merci également à tous les amis de Franck Stema et Papi à travers le monde. Hein. Nous sommes très heureux de vous compter parmi des milliers d'internautes branchés, bien sûr, à ces instants, en train de suivre l'émission Culture Info qui va parler aujourd'hui d'un grand orchestre, aussi un grand, un grand leader dans notre pays. Bien sûr, il s'agit de Yanyosh Vieux Bombas, Nyoka Longo, ainsi que le groupe Zaiko Langa Langa, sans frontières. On parle de tout ici. C'est-à-dire que l'orchestre Nyonso, Baza les bienvenus à en Afrique Info. Mais nous n'allons pas recevoir bien sûr le Vieux Bombas. On va recevoir l'un de ses soldats. Il s'appelle Vaugirard, un artiste très connu. Et d'ailleurs, Lelo, à Rome, on a identité côté ba danse, ba nini, donc vraiment un complice hein, de Nyoka Longo. Bonjour Vaugirard. Bonjour Franck Stemay. Vosges. Ouais, Franck. Enfin. Ouais, ouais. Ouais, Pepele qui mezali, nkola zo sunga zo pesa pe mazo batela, donc nzamba zo sala quoi, qui m'a vraiment mezali. 8 mois en Amérique. 8 mois, 8 mois. Eh bien là. Eh bien là. Presque, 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 ton, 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 une année. Eh, oh, t'as une année, go. Alors, on est Vieux Bombas, on est mouvement. Ouais, Vieux Bombas, ça va tellement bien, ça a pépélé, mouvement, groupe mouvement, tozali très bien. Donc, hier, tozali na production, na, c'est quand tobetaki wana village Temba, donc, et on moni, donc, mon nzoto ba fatigue, mais kitoko. On a mon encore en forme, c'est comme d'habitude. Ouais, ouais. Alors, on va parler un peu de l'actualité. Aux albums servent. Ouais. Makalaming était le tout prochain album un groupe Zaiko Langa Langa. Mais dans tout zonga moi moké na mamba voyage na bino aux États-Unis. Oui, ça biso tourner on est les Bon, bino boza pena bateau bora trop presté hein. Malheureusement, bah image avec moi mingi te mais beta qui va concert moi ebele. Mais quand le souma tourner on est les gars et puis combien de concerts beta qui na baita en Amérique. Donc Amérique, bon, plus de 40 concerts, si je ne me trompe pas. Plus de 40. 40 parce que Amérique, tu es États-Unis, tu es Canada, donc tu es Ottawa, Toronto, Montréal, tu es côté, donc tu es les États-Unis, tu es presque partout, donc New York, Washington, Los Angeles, Dallas, Houston, Philadelphia, New Jersey, Portland, Maine, Boston, donc partout. Ah, donc là, c'est comme si Franck, système toujours bêta to les cadeaux. Sauf que na ba na États-Unis, ça noté, ba tu na bêta. Quoi na film, pena bozo bêta to les gars te ko là là non. Il y a un 40 de plus de 40 concerts. De calculer c'est quoi. Donc chaque semaine tout ça vraiment na na ndule quoi. Il s'est mené bon on a 40 concerts na na sac, boki bêta to kuna ba producteur mosusu bazo botama botama et puis ouais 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 ouais. Tout le monde a on a quelques concerts. Comme on a vu à Los Angeles, donc vu que déjà deux productions à Los Angeles, normalement à Dallas, on va dire non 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 non. Vous avez fait quoi à côté Dallas, eh tout le monde à Dallas, hey. Le temps États-Unis, tu bêtes, tu bêtes, Canada, jamais bato wana ba comme States ba ya awa te faux. Si tu traverses Ngamboa. Ah ouais. Ouais, donc ma production donc il s'est créée à partir des États-Unis parce que tu es un producteur moi vraiment solide. Ah, solide. Comme papa Charles. Il faut te remercier hein. Ah, papa Charles Toulouenga. Ah, papa Charles Toulouenga donc la Frida Production. Yeah, papa Charles. Comme il est anglais, c'est bien. Yeah. Alors, Vaugirard, tu vois barrière pour moi ebele, ba ba audio musu de tambola. Ye moko pena nyoka longa zo silika zo banzamba batela ye sikoza banini malgré ba concert oyo obetaki wana mais yayi quand même bato batikalaki mpe na États-Unis mingi toyokaki ondenge na yo mpe oza na liste wana bato bakimaki justement fana biso vérité parce qu'on a plateau. Merci vraiment. Heureusement vérité yango Vaugirard ye la France na Kin. Na Kin. Alors esalaki nde mingi bato bakima parce que après combien de concerts ti bana mai bakima bon bakima baza ba chanteur ba instrumentiste toyaki bana. Oui, il y a eu le départ donc tokomi Los Angeles tobetaki première production, deuxième et puis le lendemain tozalaki na bon chanteur chanteur moko na guitariste moko batikaki biso donc bakendaki na bango baza pe ba baza ba moi nouveau hein na mouvement donc bato bayi bon pela mingi mingi te bayaki mo sika bango bakimaki na bango et puis to continuer na so tourner normalement parce que tozalaki au moins na 6 guitaristes. Ah bon? Tomema D2. Vous voyez combien de personnes? Plus de 20. Ah, ok. Tokendaki mpena te ko mwa 5 10 Donc, deux moko boye bassistes, te. Donc deux solistes, deux solistes, accompagnateurs. demi soliste, okoni eloko wana, ongongi, onani, tout. Na bato ngongi de. Oh papa na ngai, nayebi soki biso tokolosa film ya jesaka misiki e tokomi yango moni ya badépart esalami donc. Edérange bino te, mais torandaki Même vie pas. na mwa kanda mpe na audio Non. moto oyokaki wana. Omoni eloko wana esala comment dirais-je, omoni bato to bakimi mibale, bakimi na Los Angeles, tokei na Canada, moko akimi mpo tolongwe Canada, tozongi so États-Unis e tokomi États-Unis, Doumer na biso oyo bapanza voice oyo basolo na vieux ezalaki na Los Angeles après concert ya suka, mpo tobeta concert samedi, dimanche tozwi avion yakima le même dimanche wana. Ere tozokanga baplan. Oyebaki bozonga kini? Bon, ayebi moto azalaki informé, tozonga, toyebaki na date déjà, moto azalaki na babillet na ye, ezalaki bien calé. Donc toyebi tozonga pale, tokanga babagage mpo tozala na aéroport, mais tozalaki na tournage ya clip moko wana. Fa tosala na ntongo e bayezwa biso, toke tournage, tozongi rapide na bahotel, toyemonaka masa wana aza te. Parce que tozalaki na WhatsApp moko ya groupe toanda kosalela mpo biso nyonso mpo to se communiquer facile, parce que moto akobima na ye, mais soki urgence eyali, tokomi rapide. Voilà, c'est ça. Ma, nani, frère na biso oyo akimaki wana, ye nde moto abandaki liboso kokoma na groupe ke non, désolé mes frères, boye na boye, akomelaki vie. Oh. Eh, ye moto abandaki. D'annoncer départ na ye. Ye moto abandaki, akomeli vie, vie mpe kutu alingaki nabeta ngo kaka so producteur abi, mais ndeni akokoma biloko bani bani bu akipe te. Asaleli vie voice, vie sikoyo azwaki arépondre ye non, koloba boye te, koloba boye te, parce que oyebaki, donc eza nango normal boye na boye. Amoni ali bazwi voice ya vie, Mipanzi yango. Bapublie, mais oyo yaya alobaki, balobango te, mais edérangeant moto te, parce que vie azalaki déjà ayebaki ke totika 4 personnes oyo nga na biso vrai Ah, Franck. Aza nzambe te. Non, so est-ce que oyoka voice ya vie? Non. Ayebisaki ye nini? Non, alobaki nayebaki. Ere trois personnes bakimi, alobi na biso, abi etikali motu moko, edérange nga te, mpo déjà na église bayebisaki ngai ke okende otika Église 4 nini? personnes. Biso priya na catholique te. Oui, oyo nayebi so eza vrai. Soki oyoki voice avvs, non, komitungisama te, nayebaki nanga mpo nayebisaki bino mpe ke quatrième personne akokima, mais eza yo. Oh. Eh, avant départ ne vie tosolola boye na réunion, alobi yango na etikali motu moko akima, mais ezalaki ye, ozo comprendre, alobaki yango. Mais yoka voice bien, omonaki vie arépondre ke no, nayebaki nanga, edérangea Josar te. Biso totikala wana, toya, tokota na avion, vie kuta tikala na State, biso toya biso moko. Ah, en fait, oui, vie tikala na State, biso tozwa avion Los Angeles, tokiti Chicago, Chicago tozwi avion King, vie tikala na State, vie ayaki après. Ouais, c'était ça. Donc, et dérangeant mutu moko te, donc ba départ na bango pour vie ayebaki ekesama bongo. Donc le eza mama Nzambe, il fallait kokisama. Eza prophétie ya Nzambe. Eh, wana yo moto oloba ngo. Bon, naloba bango parce que avant de voyager, mais na prophétie, bo voyager, bo voyager bato Mais ebele, quatre bo baotika. Nga na oyebisa, omona biso mama Nzambe, ona biso vrai. Wana église catholique. Oh, Nzambe alola. Kasi yo moto ozoloba to. Nga na biso Frank. Donc elobama bongo. Avant de voyager, biso toyei na Kini, tokutanaka mpe Frank, nazalaka na passeport na nga na visa ya States. Visa ya une année. Nabeti, naleka nango na télé te, nabeti yango mpe te ko yaya, rien à voir. Ozo comprendre, tozwa avion na Njila, yo mona misa azalaki aleki na karibu, biso tovoyage, tokende State boye, omona misa azalaki ko. Mais yango nde mabe bolingaka média. Non, eza makambo ya voyage, makambo ya mosala Frank, makambo yango balobela yango na télé te, na Ah, télé mais faut eza toyaka. honneur, mouvement. Honneur te Frank, honneur eza nini? Eza voyage, boke kobeta bandule et puis bozonga, fo naleka na télé nalobaka tokobeta jour tel, tobimisa album na biso jour tel, c'est ça l'information. Fo nakoyebisa bato nayesa bato ka tovoyage. Oh, mais dis donc, bakote kuna so esi moto nga na voyage eleki na télé, bango baseke non, tipo aza malade, comment eza voyage? Mais Parce que voyage ya liboso yango wana. Fo bato ya kuna bayebake mouvement na biso. Non, e tokóma na States parce que tobeti plus de 40 concert, ndeni totamboli States mobimba, toke Canada, ndeni bato wana bayebaki ti babanda koluka biso. Ozo comprendre Frank, eza na makambo biso tokobeta yango na batele te, voyage te, non, voyage na Wana télé. akize balobela bavoyage na bango. Te, eza Esa koakize mutu te, na professionnalisme oyo tosolola ngai na yo, nakoya te naloba de fois napesa information ya art na ngai ke non, nga na musicien, nayembaka, nabinaka, nakobeta concert le telle date, boya ebele, boya kosoutenir œuvre, c'est ça. Ne pas passer à la télé pour ah, rien à voir. Mais faut Gérard, obi que tombe toi la ba ah jeune oyo ba orchestre ebele ya ba jeune. Ba wenge za ba orchestre bote ebele ebele. Oki opunaka Zaiko. Donc toi batala kwa ndima te o misa Zaiko. Solo, faut ndima. Omoni Franck, ba sali 16 ans Zaiko. 16 ans. 16 ans. Ah, 16 ans. Donc mon nga pena donc soldat pena ya je sors pendant 16 ans. Donc naza jeune. Mais nayebi mokolo akuda ayaka mouvement, nayebi mokolo ba guitariste tout baya ba mouvement. Vous comprenez? Nayebi mokolo oh Lola era ye mouvement. Donc avant Lola, yo zala déjà. Mais oui. Ah bon? Ah oui. Oh. Lola mte recruter bato na Kina wa. Via tika na poto na ndamba na Zaiko musu tikalaka. Nga na kota mouvement recruté par oncle Papius. On a eu une histoire vraie. On comprend? En 2003. Donc voilà. Parce que 16 ans 2003. 2003. Donc équipe pendant tout le monde a rendu tous Arawana. Donc leader na biso ya Josa. Donc na na art pour ba ba doyen bazali na ba ba Chibo Chibambe, baza na porte, ba vieux ba doyen Mawa. Donc ba umela ba ba 45 ans na mouvement. Na ba musicien. Sur na ba musicien. Ba ba ancien ba banane. Longola leader na biso 50 ans de carrière. Donc il y a 50 ans na mouvement, 50 ans na mouvement, 50 ans de carrière. Ya Josa. Abeta nulle part. Car na Zaiko 50 ans. Vous comprenez? Vena biso Doudou, doyen. So longoli vena biso Doudou, Roukoulé. Roukoulé drummer. Drummer. Doyen. Après Mamonga. Nayebi ke nayebi ko solisa o chocho mokolo ayaka, nayebi mokolo gisto ayaka, nayebi mokolo akuda ayaka, nayebi mokolo alain ayaka, nayebi bango. Mais shongo Zaiko, esala nini obeta na Zaiko? Makambo ya Nzambe. Yaka makambo ya Nzambe. Yango donc nga te, donc yaka kaka ndenge wana, nga mo mpe na kamwa. Ouais, nalobeta pa vie na nga Rento Vena, Toranaga. Ah, Rento Vena. Ah, napesi mbote solaka na ye. Toranaga sana. Ouais, ye mpe na moto Ozalaka bien vie na ngai wana, napesi mbote. Ye moto asalanga, aza grand frère na nga vraiment. Ok. Oh, ya biologique. Vie na nga, vie na nga donc mwana mère akulutu, donc vie na nga Rento Vena. Donc c'est ça. Tout le monde parle Rento Vena, na moko Zaiko. Voilà. Ozo comprendre? Na ye wana. Ba vie na nga ba Gino Kandolo, ya Patrick Isakwa, mon vieux. Bango ba ya ah, petit na nga yemba ba bina ba ye fois na mouvement na biso ba vie tika makambo wana. Na boya. Mais ti makambo wana nde ememanga kuna na comprena te. Ti kosomaka oncle Papius abiaka yo. Na ye na palais nde na banda yemba na chao beta na travail nzembo oyelanga ngo. Ah, batalaka ene vieux na nga pesi nga ba travail na sala oncle Papius. Di beta. Na ye na beta nga biyo fo mouvement. Kota Zaiko. Na ye na sala test pa ba président Edoki ya Kumbuta. Tali Penza, ba ya Claude Kidisho, ba Jean-Sébastien Massiala, ba Vande, ba Biteyo Fozara. Hein? Ya Feli Misolina. On a fait na meeting. Ya Feli Misolina, ah petit yo Fozara wana. Donc c'était ça. Vous comprenez? Donc tant na ba tant nyonso tovandi eza mama Nzambe. Nga na oblo anga fona beta na wenge quelque nga na kosala boye mais oyo nga na lobisa o Nzambe alobi te. Surtout tambo na lito ya nkolo faut tala nde Nzambe omemela. Même si c'est pas la lekay na ba orchestre ozolo ba nga même si naza vo Gérard te. Même si lelo bengisi nga te, même si lelo bayebi ngai te. Mais tellement nayokaki mbela na ye nalanda nzela ya Nzambe et puis je suis là. Mais fonctionnement ça dérangeaka te vo Gérard. Talent oza nango mais ti lelo on dirait na album bayoka te. Toyebi Zaiko aza na tina te qui a une année après album ou 2 ans après album et tali bango te. Yo dérange à côté parce que artiste il va toujours na ba œuvre na ye. Voilà. Bino vara na ba répétition na ba, na ba, na ba, na ba concert. Voilà. Donc eza que toye Zaiko tobeti bande annonce. Tobeti bande annonce. Banzembo simba te. Non, banzembo Ezalaka simba. Vimba. Eka. Ah, Eka. Eka Eka simba. fait yemba moko. Oto ayimba moko te comme la saba ténor wana. Tango Mina ya te. bolingo esi ya koki eka e. Ebimisi, emonisi, elembetelo e. Misisa ya nzoto eteleminga Frank Stemay. Lokola bokono. Ngam nayemba ténor eka. Oui, mais na Nayemba cœur. moment. Mais oui. Vocal moko te ya vocal to otya. Parce que tobeta ba vocal Ezala na nini mokolo to wana. mona moto aleka boye, to mona lelo ba jeune ba. Mais kasi lelo sikoyo nde baoyoka nga na sève. De nayembi ba vie. 16 ans après oyemba te. 16 ans après ta vocal mo yebani te. Kasi yango na biso Ozo nga fier nayemba okasa eka. ngwane. Mais je suis fier. Koba babi artiste c'est pas dit faut avoir Soki oza na banzembo nde okomi artiste. Non, mais artiste na œuvre na ye. Mais oui. Vocal wana ekosala badécouvrir yo lobi lobi mpe. Ndenge odécouvrir nga, odécouvrir nga nani? Mais nga na journaliste, c'est normal, c'est mon travail. Non, kaka yo te. Soki bana bayebi Vogera en tant que artiste musicien, Zaiko oza na style nango. Zaiko, tozalaka na individualité te. Tozalaka banda ebanda, nayebi te so oyebi histoire ya Zaiko. Ocomprendre nde tobeti banda, tobeti banda nosbo, ça fait 8 ans. 8 ans. Omoni. 8 ans moke te. 8 ans tosalaka na biso, tobimisaka na biso te, tovivaka na œuvre wana. Mana biso vimba wana ti lelo. Voilà, yango kaka moto oyo etambwisi biso mokili mobimba, Afrique mobimba, Amérique mobimba. Donc boro wana e lelo bapesi biso chance, toyembi sef yango ozobima, okoyoka Vogérard na bavocaux, okoyoka nga na balead, okoyoka nga sikoyo na bachœur, parce que eza album. Vogérard dérangeaka te bana mai ebele ntango misu bape moins âgé que yo, des grands leaders aujourd'hui bazobimisa mpe bajeune oyo bazotia banzembo ezokanga mpe. Je prends un exemple de Bina Filet, Fabregas, c'est un jeune aujourd'hui. Oui. Masali mpe artiste moko na orchestre na ye, nzembo moko carton, akomi mpe leader na kwa na ye. Yo ovandelaka na Zaiko 16 ans, yango oyo vocal vocal te, mais oza mpe ka fier. Oui, naza fier parce que nao vivre na orchestre wana na ndenge ngai. Na moto ya Josar ye moko te. Mais oui, c'est lui le leader, c'est lui. Ngai nabetaka na Zaiko, nabetaka mpa na ngai te. Ozo comprendre? Donc c'est pas dit. Omoni, omoni Frank, lelo baleader bakomi ebele parce que soki moto ayembi kaka vocal, ayembi cha, amoni abi te, nga mpe nakoki leader, tu vois? Parce que biso eza nga benga yango envie. Ah bon? Mutu bato bali kocopier, alingi avivre selon ndenge aomonela. Ah, ye abetaki vocal, ozo comprendre? Ye asalaki boye ti akomi leader. Bon, nga mpe na pembe naza boye, doso na tie esimba. Est ce que ntanga mafo ozala leader? Ozo comprendre? Po bato baolula kolula na kolanda oyo bato bali basala. Parce que biso vivant ndenge wana te, biso osalaka oyo ya biso. Bovande nini, Vogérard? Normalement, lokola bato tu nabetaka musique, yo oyebi nga, Frank. Nga nayebi yo très bien. Oyebi ngai. Epe nayebi yo lelo te. Ah, donc natalaka na ngai te. Soki lelo moto abimi leader, asali makambo no esimbi, eza nzela na ye, Nzambe aponela ye. Moto na moto aza na temps na ye. Ne pense pas ke biso nyonso soki etanga moko ozala leader na mokili, okita omata. Soki frère Nzita yemba oye komama esi ekomama, ce qui est écrit est écrit, yango ekomama na makila. Comprendre? Et comment na bika mutu te na crayon te po mutu akoeffacer, mais comment dans le sang de Jésus. Donc soki komama, yebaka esimba. Vogérard. Pour forcer nature te. Très bien. Vous comprenez? De ce eza te parce que omoni ke non, Fabregas asali esimbi, Héritier Wata asali esimbi, Robinio e ngai motema, ah papa, ocomprendre makambo te, fosala makambo na yo na yo chance. selo yo. Wana chance te, producteur abimela yo ntango mosu yango ozoloba ndenge wana. Soki soki Bango nanga kutu ba boye, me nanga na producteur kini te. paquet. Wapi na so vérité, so osenga makambo na ye na ya kini te. Mpo wana? Mpo naza na donc bato balandanga ebele, pesa biso Osala manager album. na yo. Eh, à partir ya State, ngai ngai na kini te, Canada koloba te, ngai na kini te, mouvement elongwa, ngai natika na Toronto, mouvement eya comment eya nini, mouvement il faut zonga State. Yo tika na Canada. Nakei nasali makambo na ndeni yo fonga so bango. Non, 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 non. Yo soki otikala pone? Makambo nanga nakenda kosala ti ta na ta, ngai si bango totika ta na ta, naza nanu pa ya Josar. Donc naza wana. Donc soki ngonga na ngai ekoki, oyo Nzambe aloba mpo na ngai, vivaka nayebi ke oyo nyonso Nzambe aloba mpo na ngai ekokisama. Donc oyo ekokisama te na vie na ngai, Nzambe asignaki yango te. Là je te dis, naloba no na kati ya motema na ngai, oyo Nzambe aloba mpo na nga, comprendre yango nde faut kokisama na vie na ngai. Nasambaka bebele, Frank, yo oyebi ngai, nakoloba ngo na tele te, oyebi nazala leader te. Ouais, mais justement bato Ozo comprendre? trop, ouais. Eh, nazala leader te. Makambo nasala na vie na nga oyo biso baleader ebeye basala yango te, yo oyebi. Pour ceux qui disent que Vaugirard à l'aise, d'ailleurs, comment voir les taux, il y avait Jossard. Charismatique qu'il est, capricieux qu'il est, Ah, non, non, mais non. Vaugirard, on dirait au Tchavie, ceux qui n'ont Nzungu Nini, Non, ils ont ceux qui n'ont boulot. Moulangi, ceux qui peuvent Nini, Eyaka omoni moni oza Oza awa. compliqué. Non, non, eza nini, omoni neti awa na Africa Info. Donc soki oza na motu moko azotravaille bien, azoyoka yo, Frank, yo mpo osepelisa ye. Soki oza na motu mpena ya ndenge yo folongola caméra no tia koto avezela ere moko ti ah carrément de omona bacourant ye balotutana. Pourquoi? Yo nde étoile, donc faut bato bayokamela de mpona kotravaille na baene wana, baa na basagesse ebele, avandi na bato tout oyo kaka bateti ya vie. Comprendre? Vieux Jossart avanda na bango, abeta na bango ba Vegina, ba Papa Wemba, ba Ve Voloko, ba Ve Bozi. Yo yebisa mutu nini na moto makasi oyo oyebi, Vieux Jossart avanda na ye te. Soki vieux na ayebi makambo wana tout, mais envie ya motu te, aka na style na tikala nango. Donc azalaka ye. Soso ovanda na motu wana, soki otala, omoni ba bien, motu nyonso aza na ba défaut na ba qualité. Défaut ozwa sikoyo ba qualité wana, faut oyiba yango. Naovanda na ndako ya bato, de soki batie kopo awa, kopo wana fo etikala wana. Biso okola na bapere na biso bayaka ndenge wana, pere na biso ata kore kata biso atie boye, azwa stylo na ye mpo ayebi ezalaka wana. Mwa bana tu bayebi bokosimba yango te, soki eza ndenge wana ebike papa alingaka boye, alingaka boye, de so comprendre. Oh, mais nakota na ben na ye, nayebi kalingaka boye, alingaka yango te, nasalaka makambo ye fo alinga mpo nazala bien, mpo nasalaka wana. Ozo comprendre, Franck? La logique à vie. Question mosusu na ngai tunu te, mais on dirait nakoki mwa obligé, nakoki mwa obligé natuna yango kaka, mais na ngai mpena te. Non, faut tuna baquestion tu, nga aza mpona yo baquestion ya yo, réponse yanga. Parce que to alobi en réalité, soki ovanda pembeni na vieux Vaugirard wana, suka na gigolo, donc basere tu alar bayaka zaiko, donc yo nde géraka bango, yo boye, yo boye, tout ça, raison pour laquelle oyango ntina kutu te o mouvement moko boye oyo nalongwa oyo nasala boye. Yo basere wana bayaka wana, basere na biso eza oyo baza mikolo na yo, yo okipaka te, mbongo kaka nde moto ezo influence. Merci, question eza kitoko mingi vraiment. Omoni Franck, nakoloba na télé, rien ne prouve que nalobi vrai, nakokosa, mais c'est seul Dieu qui sonde le cœur et les reins. Ayebi oyo ozoloba eza mabe be lokuta. Le soki bato bajuge nga, ah, nde bato bamonaka wana, le songa na bila bango ke non, nasala nayebi makambo wana ti. Moi je suis marié, oyebi nga mbula na bala, comprendre? Moza musicien. Ah, non, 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 non. Ki marié ngolo musicien te, eza eloko nasalaka te na vie na ngai, yango wana bato na nga tu bambasa, eloko nga asalaka te, yango wana nga na oyebisa. Bato ebele bayaka baconcert na bino, omona na oyo oyebi, na oyebi te, bayaka baconcert ya Zaiko. Frank, bamonaka yo après ndule makambo osala. Frank, nazoyoka Voge. Wanga na oyebisa, omoni nga na ose vante te, biloko wana nasala yango te na esprit bien, mpo natambola na logique moko ya vie. Le plus beau ya Zaiko. Elingi oloba nini? Nde bato balobaka. Bamomi tout faut bakoma ya yo. Soki moto aye na moko, vraiment, de nga mobali boye, vraiment un homme oyo Nzambe asalanga mobali, de mwasi ainfluenceka mpo na l'art. Frank, soki obosaniki mobali, obosaniki. Yo bongo le monde ya musique. Monde ya musique te, ezali nature, bato bazwa bacréer ne so monde ya musique esalama bongo, eza bongo te. Moto soki omoni bato koto oyo, soki moto aliboma akoti awa, azwi bouteille na yo, abimi, aza nu, yo mpo olongoli bilamba, otikali nu, bandola nde liboma e babani bino soko maboma ti yo fo olata bilamba. Donc soki bato bakende je wana eza mabe, atanke ozo comprendre, oza na liloba mwana Nzambe, ota te fo je bafona kende nango boye. Nene biso mpo réussir na vie, fo koma ozalaka gigolo. Nene biso, Frank, eza normal. Depuis toyeba Zaiko, Zaiko bavie ya biso Wemba, c'est bon, mais Zaiko oyo pene yeke na fe Josar ye moko na bapeti na ye, ma baspe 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 tomona yango. Eza balikabo Nzambe apesa, eza likabo. Le so Nzambe apesi likabo, il faut exploiter likabo wana. Le Nzambe asala ye nga te kendo voge ezala na mwa elongi ya bien, yembaka bien, binaka bien, mpo ozwaka basi, okoma gigolo e na sens te. Le un Nzambe asalaki ngai, bisanga oza artiste, nasali ozala boye, profite na oyo napesi yo ntango oza bolenge, oprofite, osaisir opportunité. Vous comprenez? N'allez pas courir derrière de femmes, de filles. Non, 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 ça n'a pas de sens. C'est art. Musique, c'est professeur, le rôle de boulot, tout va ça na mokili. Et là, va bosana. Franck, musique, ça, moi, le ok, ah, to beti, ozongi, to édifier mitema batu, ozongi, ozo comprendre. To ambassadeur, ya boulot. Aujourd'hui, Jossart a, bon, là maintenant, il a plus de 65 ans. A passé vie na ye mobimba na musique. Fait Papa Wemba également, artiste baza ebele. Tala ba fruit na bango na sima, ba papa Taboulé, ba papa Luambo, tala lelo ba Emongo Luambo, tala bana ba papa Taboulé batiki. So baza ba responsable, ba la vie. Ba tsali bango na musique wana kaka. Mais comment biso tokomisa musique yango? Non, musique ekomi lokola ozwi musique, otie nsima, osi nanu beauté na poudre, otie liboso mpona koenvie basi. Non, wana ya musique te, wana ekomaka mosusu, art eza mosusu. Basero baolela. Yo moni basere baleli. Ah, Vosgina koza afungola WhatsApp. Fungola WhatsApp, bapesa sebe baleli. Kutokenda na terrain oyo te ngai mama oloba. Oyebi mama oloba. Te, basi nalobi programme émission Franck. Nano programme émission depuis vendredi oyebi. Nayebi. Donc nazwi ba question ya bato ebele na ye nango. Zwa yango yaka na ngai aza mpona bango. Franck, oyebi nini? Omoni ndule. Omoni ndule. Omoni kaka basere wana ozoloba wana baboma bacarrière ya bato ebele sans le savoir. Ah bon? Moto amonaka oyo aza oyo alingi azala bongo te. Oyo aola ngai nde naza boye naza danger oyo alingi azala bongo te. Ele bamisie ebele bagrand chanteur ya moko bagrand danseur baleka kaka soir mpona bakope wana mpona kope wana nayebisa yo donc tia nano eza mosala oyo Nzambe apesi nga yango nabokolaka bana yango nabokolaka famille na nga donc nalingaka mingi navivaka na mosala ozo comprendre Franck, c'est ça. Donc wana vraiment donc nayebi te balobi nakoboya te mpo bato balobi mais eza sika nga na vivaka te babi botika bango baloba mais ezala nzela na yo ozoleka te tu vois. Donc soki eza nzela na ngai naosala esika mabe ekozala mais soki eza nango nzela naosala te na remercier bango kaka merci mais eza nzela nasalaka te donc c'est ça ngai naoleka na ngai. Il s'appelle Vaugirard. Grand merci à l'artiste. Il s'appelle Vaugirard, bourré de talent, un artiste qui évolue aux côtés de Yajossar, Nyoka Longo, Vieux Bombas. Bah, comme moto bino boyebi wana, ils yaye. Et puis Tilelo azara grand danseur. Souka benga Zaiko Kolomboka. Hein, mon vieux José Moulumba, le plus beau, le plus élégant de la ville de Birmingham. Motema ya José Moulumba. Bah, pardon, Motema ya Beni Ipenda Barcelone. Mams Heaven Mams, donc Maman ya Heaven, merci beaucoup pour toi ainsi que merci à la première dame de Lausanne, Maman ya Rich Andy Loua, un enfant pas comme les autres, Motema Vego Belisha. Je n'oublierai pas également Noël Okito, Mister Uptown, Never Give Up, Plaque des dons, le jeune millionnaire, grand merci également à Diezola, Diezola, oh, Yabiso Yandako, grand merci à toi. Et pourquoi pas Alain Dinamo, l'homme aux surprises, très très agréable, Bogart na poche. Et M. Spero Sol, M. le Président, il y a Gisèle Matota et pourquoi pas aussi Yaouli Moucheni, l'essai, l'unique, le vrai code. Merci pour le soutien. Yaouli Moucheni, le sénateur Adonis Ngambani Mbambi. Il y a Julie Kintima, je pense également à toi, président de la JSK. Vaugirard. Oui, Franck. Bientôt serve. Enfin, Zaiko Langa Langa Zobisko album. Est-ce que ma panneau mati croyant qui t'en besoin ya kamba mo disque ezobima boye tokuti ba panneau mati ba banderole ba nimeti lelo date ya sortie officielle album ezomona finalement on a lobaki no yo neza boye bato bakomoyokelo nde mwa mawa te bayoka mawa te to bana Nzambe Nzambe ayebi projet na ye nini abongisa mpona bomoi ya Vaugirard. Donc eza projet ya malheur te ya bien, quel que soit durée ya sève, quel que soit durée ya soki ya nini, ye ayebi ndenge osala kaka mpo makambo ezala bien quoi. Mais mpona sève biso nde toyaki mama tobimisa disque, ozo comprendre eloko epesa biso mwa empêchement. Tolinga tozonga le 14 mars te, tolinga tozonga le 14 te. Ok. Toposi voyage na biso ezalaki mwa mosika. Elle bapesi programme ya makambo ya fait papa Lutumba pe son âme. Président lobi faut tozonga, faut na assister na matanga wana. Ah donc okata voyage tokataki yango. Omotaka tobeta concert ezalaki samedi. Ok. Na Los Angeles, dernier concert tobeta samedi. Vieux alobi akebaki sikoyo na Ethiopienne mpona ba billet, réservation tout ça. Balobi donc soki bakosala donc ba réservation tokozwaka ba billet mpona dimanche. Ozo comprendre? Ouais. Président alobi donc soki c'est bon pour moi makambo ba place esalaki mwa complication abi c'est bon botya dimanche wana lokola tozwi ba billet mpona dimanche esala bien tokende rapide mpo tokende makambo ya papa Lutumba. Mais toya mpenza mpona makambo wana. Donc bobeti samedi, dimanche bozwi vol. Tobeti samedi tosilisi taka na badécalage oyo dimanche tozwi vol. Wow. Los Angeles 5 heures du temps ti Chicago, tozwi Chicago mbala moko tokindi mama na stress ya danger. Tobeta mpena concert samedi tosilisa Bokanga tout moni biso nde toya toya ndenge wana et puis tokomi donc abaki akosala eloko moko te dès que na bakundi papa Lutumba te. Yango moni tozali mpena na stand by bakundi matanga ya papa na biso Lutumba, matanga ya yaya na bango déjà maboko donc Elakisa bolingo moko, baartiste faut tolingana. Ozo comprendre, Frank? Faut tochange badonné ya makambo. Ozo comprendre? Très bien. Yango nomoni eza exemple moko ya bien, faut bato balanda. Azalaki ye moko te, papa chéri. Il y avait notre aîné Jean Goubal. Il y avait aussi mon grand frère Lokwa Kanza. Ozo comprendre? Baartiste bazalaki ebele. Ozo comprendre? Bayi kosoutenir ya Josar. Donc c'est un peu ça. Très bien, mais ce que vous Gérard, détail monsieur Zak, vitesse oyo musique ezwi lelo, musique ezwi ampleur mo boye, rumba rumba kaka te, hein. Et comme il faut moi beat mosusu mpe échanger ya libanda mpo libanda mpe yoka. Mais biso oyebi ezali ko depuis la nuit des temps, bosala ata borefisa makambo wana te. Bino bayeboya bajeune na kati ya orchestre Zaiko, bozopense nango te? Zaiko moto ya nango asuma na mama musique wana ezalaka identité na biso. Zaiko moto ya nango asuma kote kuna ve baodembe ezalaki kote bafiesta air Zaiko baye bacrée style e banoko fo zeke te mpenzako yango baya eza style oyo oyo biso toya nango, identité ya Zaiko. Et Frank, tokoperdre yango te. Elekaki baannée ebele, soki ozoyeba bien, avant tobimisa bande annonce, bato tu bakoma kobeta babiloko ozoloba wana tutuku tutuku. Bakupe décalé. Mpo moto abinisa to abeta tutuku tutuku. Biso toye, ça fait 9 ans toyeba mo tobeta bango ngwasuma. Bon, okai na kati oyo tutuku tutuku tu te. Ngwasuma na ngwasuma, machine etelema, mokili ebina te. Yango moto ezongisi sikoyo vitesse, bato bazongi na basebele normal de tokoperdre te. Bango na ntina ocalcule makambo wana te. Ata tolota yango te. Ah, jamais kolota ngo perdre, Frank. Yo mpo moko otekaki yo mpo monike no ser wana asalaki boye, atiaki banini, nga mpe fo nakóma bongo. Ye operdre te. Il faut ozala na kiyo yango wana nde Zaiko force na biso. Yango tomaintenir le so tosalaki, totiki nde tokotaki na tuntuku tuntuku. Eza ya bato, eza nango miziki na biso. Bandeko na biso bamemango kuna, bakutana bamiziki moko basali neti po bachange yango nini. So biso tokoya kuna te. Bango fo bayaka kaka, bazwi bachange su mwa ndambo, mais biso toyaka kuna e Frank, makambo nini obalanga? Tovimbaki, merci. Tovimbaki te. Mokongo ya nkoba, c'est bien. Tolongola mama baimage wana tout nana beta su bakupe décalé wana yebisaka générique nini okibe babiti biloko wana. Bafabrikasi kutu baya obuni bachange. Robino Mundibu abeti na miso na miso. Robino Mundibu na miso na miso, yango ezobinisa biso. Yango alobi te, biso Zaiko, nous sommes pas Robino. Je parle de Zaiko. D'accord. Si si. Toza toyoka. Ye moko tabeti te, babeta baza ebele, oyebi. Très bien, mais est-ce que ape tokoyoka so eloko moko eningisa biso wa Biso générique? Tosambaka te, tobelelaka te, tobetaka. Esimbi, esimbi, esimbi te, Nzambe ayebi pourquoi esimbi te, mais esimba mpo eza ya bana Nzambe. Esimbaka kaka. 50 ans, orchestre moko esalango te. 50 ans de carrière. 50 ans de carrière, orchestre moko esalango te. Orchestre moko te ya Afrique, ya Congo ebeta 8 mois na États-Unis. Orchestre moko te ebeta plus de 40 concerts na États na Amérique, ezala te, c'est Zaiko. Orchestre ebele ekenda Japon te, c'est Zaiko. Donc rien à voir. Amérique esali bino mpe orchestre moko local baza banini. Nalobi te, nayebi bato balobaki. Tala caméra po Gérard, tala caméra et puis message moko na public nyonso balingaka azali kolangalanga, balingaka ya Josa, balingaka mpe na ye moko vo Gérard, oyebisa bango nini? Merci Franck, merci Afrique Info, merci vraiment. Il y a trop pour nous reconnaître vos Gérard Mampuya comme artiste ya mboka au Congo, kobengisa nga na émission na yo. Nalinga kaka na biso ba fidèle na biso, donc Zaiko ezali au grand complet. Bientôt là tozobimisa disque na biso, album Sève. Vraiment totikeli bino temps. Ba titre eza ya bien. Vraiment bosomba ba CD no bo pirater. Soki biso ba oyo makambo mosusu ekóma soki ndenge nini te grâce ya kopirate ba CD. So bateki CD 5 $, eza eloko te. Somba mpo mosala ya Josar Vaugirard Zaiko ekende liboso. Wana mpena bafidèle na biso oyo bolingaka musique na biso, vraiment esala bien motu moko asomba mpena CD. Tosomba ba CD non pirate, esala biso baartiste na biso, baartiste na bino bien vraiment. Et merci vraiment na soutien na bino boapportaki biso pendant 8 mois tozalaki na mboka oyo te, mais bosoutenir biso na mabondeli na bino, na financièrement, tout tout, mpo totikaki bafamille mabota, bozalaki toujours ensemble na biso. Un grand merci à vous. Donc ya Shérif Mbondo, merci mon vieux. Ya Big Master, mon vieux. Papi Bongo, nabosani bino te, vraiment merci. Donc bafidèle tout boza ebele, nataki kaka ndambe, boza ebele ya kosakana te. Donc Nzambe apambola bapoche na bino, ezongaka kaka ebele. Nzambe atindaka babienfaiteur na ye ebele mpo bosungaka œuvre oyo biso tozosala mpo tokende liboso, mpo sans bino tokende liboso te. Mosala na biso esengaka bino bozala vraiment boapporter biso soutien na bino, vraiment toza nango vraiment grandement besoin. Et merci à trop na bafidèle tout na kati ya États-Unis, Canada, Chamblay Yeremia, vraiment un grand merci à toi mon petit. Nabosani te Kaluke, Kaluke Lucien, merci à toi. Baby Tiwe, aou, naleli quoi. Kajeri Nembo na kati ya Dallas. Ya eu yango wana. Nabosani te Zino Star, Zino Star, merci mon frère. Bombastique na L. Alain Zola, Zolation. Nabosani te Miko, l'honorable. Donc, na Los Angeles, boza tellement ebele. Papa Charles Toulouenga, Clovis Dimulu, nabosani bino te. Na kiti bongo na Vegas, et puis na Nevada, hein? Mandela Noble, nabosani te Eva Chimanga, Eva Chimanga, bor fokita Eva Chimanga. Donc, soko lobi un mot, masolo wa. Donc, nabosani bino te Chistar, Chistar. Merci à trop. Na côté Amen, nabosani te Issa Medar, Patrice Louska, boza tellement ebele, président Papi Bongibo, merci na soutien na bino. Donc boza tellement ebele, ebele nabosani bino te. Nabosani te, nabosani te Kaba de luxe na Dallas, Kaba luxe, luxe, luxe Kaba. Donc merci na soutien na yo vraiment na ndenge boyambaki biso Kaba luxe, nabosani te. Merci à trop boza ebele motu pe ezosala tsak tsak tsak, mais na robosana bino te ndenge ezalaka kaka. Donc merci, merci, merci États-Unis, merci Canada, nabosani bino te, toza ensemble. Tozoya, nayesaki bino ke toya, mais tolobaka na biso te, maître kana informé lo te, yesaki bino ke non. Deuxième tour de kala mingi te tozoya tobeta Bozonga ba aux États-Unis. Ouais, tozozonga na biso Franck. Tobe toloba yango te po ba, ah, balobaki. De avant toya toza na ba contrat na biso ya ba festival. Lorsque ya bato mindele te, ya bato bundu te. Mindele. Mindele. Moins degré. Alors, Gérard, nous sommes à la fin. Vous avez moi rare, hein, son numéro de téléphone, ba fanatique na yo, et comme ça. Ouais, ouais, numéro na ngai eza vraiment wana soko benga à tout moment WhatsApp, tout, tout, tout connecté. Donc ezali plus 243 9 99 99. Donc 9 9 9 3 9 45 23 86. Voilà le numéro, on a soko benga à tout moment. Bureau ya Mbaté, Zwanga. ou te bureau? Mana saka maka mwana te, comment ya msa téléphone? Papa. Et puis, Dans le téléphone na ya bisa bureau. yo, na biso. Buta wa biso, eh, moko boye yebi, so na bo walo. Bon, bato so abenga biso donc, akobenga ba ka bureau ya mieux, mais da Ah, manque maka manque petit respect. depuis quand? Question moi souka en tout cas to CDC. Ba ba mission ya Zaiko bino tout. Bozara ba agent ya DGRK. Futama. On va rapport aussi. Te, oza raison. Yo te mutali boso lo bien. Bato ebele baloba. Toyebi bureau ya DGRK te. Leader na biso Jossart. Na Abina ye mo na bureau. Franck. Azo rappelé na fin du mois mo eloko. Yango moni mokili eloba kaka donc. Ah. Vieux sanga de président Jossart vraiment DGRK. Ils ont image. Si, eh, pour vous aura alerte. Ah, ngai, Voilà, eh. viens na biso, Tala, ba ancien proposa gouverneur. ye ba boulot wana lelo te. Na époque ya papa maréchal yo yebi. Ancien gouverneur Eh André ben, Guédou. l'écoute, aïssa bango abi, non, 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 la botama musicien, boulot na ngai yango. Ye moko alobaka biso, soki ba, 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 ba misala ebele ba proposaka na ndima yango. Mais M. Souley, na Jossart te. Mais quand la musique, papa, 65 ans, 50 ans de carrière. Et un film était, ba leader ebele, ba kufa na ba 50 ans, ba 52, mais moto akoki 65 ans, 50 ans Non, de longue vie à carrière. lui. Et Angolu, Franck. Faut Gérard, merci Angolu, beaucoup, merci de Maman venir. Nzambe. Na Afrique, il faut installer biso grand bien et plein succès na album Serve, Toyo Kabino. Merci, Toyo juger merci. bino pour émission analyse à la rate. Vendre la Ah musicien. oui, hein. Donc to sala analyse awa. Mais bon, c'est pas la Franck. Baptême eza kuna. Tozela. Ah bon, c'est pas. Elo mobo bino na vie bonde sala. Ekomi na mboka, tokomi komona, tokomi kobanga. Yango nde système abenda. Balingi moninga oboso te. Moninga mata te o. Ozo comprendre? Eh, tala Wana baptême système ya ndenge abenda. wana, système abenda. Merci beaucoup. Boyoka bo comprendre. Muna sibo bino na vie bobiki wana. Voilà, maman Comment on Ndoyi, dit? maman Ndoyi tcha vitesse. Maman Ndoyi tcha Eh, vitesse. maman Ndoyi tcha vitesse. Tozela, Tozela, moi, maman impatiemment. Siska, toye na mwelo. Sikotala, maman Ndoyi Tia vitesse. Plaisir. Alors, nous attendons impatiemment cet album Serve avec Yajo Sar, Nyoka Longo et tous les Aïko Langa Langa, ainsi que Bavo Gérard va participer, Batie Mabouayele, dans l'album Moana. Merci beaucoup également à tous les artistes et musiciens du groupe Zaïko Langa Langa. Merci, nous sommes à la fin, Gérard. Merci Ouais, de venir. ouais. Merci, merci à Africa Info, merci à toi mon frère Franck, Stemay. Donc, Nabo Sanité Franck, quand Libango Tego, Bah, ça la ça Gégé Mogrosso. Gégé Mogrosso. Eh, Gégé Mogrosso, bientôt, tous allons côté, tout ça, la fonctionnement, ma solo, tout sur les coups, ça la carré quoi. Merci à toi, Nasepeli, à toi, Merci. Franck. Merci Gérard, nous sommes à la Merci fin. à toi, Merci, merci à toi, mon frère. à Gloria Olangi, Dani Ngouba, et Steve Kambanga. Et merci à Chaton Kolo, pourquoi pas Maël Sadiki qui est donc à la prise de vie et la réalisation de cette émission. Maël Sadiki, Souka Souka. Nabilili. Youveli le père, Youveli le père, la bossalité donc à contrôler carré quoi. Papi Monga le vrai. Merci beaucoup. Asbel Bosolo, merci na soutien na bino bo continuera à bongo Bosolo donc OK liboso quoi. Merci. Tank. Au revoir. Tosepela ndambu ndambu. Oh, ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko te? Ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice? Bacontre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi nazozelo na kati, landa ngai, olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te, liwa ya podium, jamais. Alekisi nono, bakangamaka taka na sokolaka bilamba, ye akangama kaka na yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti. Solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok, nazongaka solution na soir. Tomate na podium. Osisango bongo koka te, tono talo kutu pete. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai. Rien à dire, podium na podium, pakalo azongi mwana. Tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Abonnez-vous massivement à Wandé Source, qui tape dans le terrain, à récolter l'information et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info Afrique Bimaka, Info Afrique Bimaka. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyandankala, twende! X-Pass, Marandura. Franck Stemay.